Eh, kasi nde baotambusa sango ke je suis folle, je suis soki nini yango wana maladi bino nde bopesaki nga bibembe na bino moko bokufa maboma ezonga na mabota na bino de génération en génération. Eh, oyo bitumba te boluka nini bango bazalaka boye bamona lipamboli na nga deya de loin ale bakomi oluka bamatisa putulu makambo mosusu esala motema kuna so ndeni ah. eh, fan love history fan love bozala toujours bien je vais bien mon amour eh, eh, bisous kuna là-bas eh. Bozala na bino bien ya rien. To bandoki nde baluka koboma ba vie ya bato ngam naza en vie boluka boboma nga avant. Oh, batueur mpenza. Bakata wapi yango na oyeba na nga te. Nangeka naloba mpo baluvasho baza un peu monte na bamakambo na bango. Nayebisi kaka Sarah Salu a supprimer ba video na nga nyonso na compte na ye. Dans ma vie, plus jamais na, na, na bateau bazosala ba direct siko pour dire de n'importe quoi. J'ai pas de lumière ici pour nalakisa bino que je suis avec Rebecca. Aucun souci sur moi, je vais bien et je me porte bien. Alors mes lovachou, je sais que vous allez, vous allez être un peu dérangé sur moi parce que je suis votre star. C'est ma réputation. C'est ma réputation, je peux pas laisser les gens ba, ba biser nango boye. Je suis dans le noir, donc je voulais juste parler un tout petit peu comme ça et je vais parler quand je serai à la maison, na lumière. Bisous, bye, je vous laisse. Et euh, bonne compréhension. Je suis en bonne santé, mes lovachou, pas de soucis. On est ensemble. Bakata wapi yango nayeba. Rebecca alakisanga nao te. Fille azoloba makambo ya mama na nga lokola ayebi mama ayebi yo. Yo mama ayebi yo. Yo fille oki oloba makambo ya mama mama banga mama yo bengaki mama imbécile yo bengaki mama attention avec ma mère c'est pas ton ami ok eh. Banga nayebi. Bon mama abengaki ye mokoni. Ozana mama mama ayebi ye ko. Ye amona mama ayebi mama na ngai. Yo oyebi Rebecca. Ndeko na ngai toyoka nanu tolongwa na baby donja toya na toyoka bomoni affaire baby bomoni likambo oyo boluki na internet bato baye na likambo ya baby ke ya liboma bacomédien ntango toya koyebisa bino ke bacomédien balinganaka te bondimaka biso te bokasa lokwa toya kokosa bino comédien ibutu papa ibutu aya na réseau sociaux pour ka confirmer ke bebi aza liboma comédien papa ibutu aoyoka nga na oloba papa ibutu nde ayaki koconfirme na, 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 na internet ke bebi donjo aya liboma e après bacomédien bakomi koposte bacomédien bakomi koposte bino bacomédien kaka nde bolukaka makambo na bandeko na bino boyoki bebi oyo awuti oloba wana eza bebi donjwa oyo awuti koloba wana nathalie bebi donja ye wana awuti koloba me bacomédien baye balobi ba n'importe quoi bacomédien baye balobi oyo esengelaki baloba bapanzi moninga na bango sango bake plus loin comédien moko akomi kutu e eh, nga nawuti epa babebi nawuti pene epa babebi ya solo bebi azopanza biloko ya ndako bebi pene atumbi biloko na ndako bebi aza liboma bebi ye wana bebi ye wana motuka na mama na bango siko moto yango bopanzi oyo bolobi kaza liboma akati babiloko ya ndako bebi kuta azikisi bilamba na ye atumbi bilamba na e eh, nabangi mokili nabangi bacomédien nabangi bino bacomédien mwana bato aoloba bien pourkui boyoka solo ya lipamboli na ye pwani bolingaka bebi te bebi azalaka na entourage ya bacomédien te mwana mwasi abata longwa na entourage ya bacomédien mpo na ka bino bacomédien mitema mabe alongwa na entourage ya bacomédien me tomoni lobi boye nga lobi to nasala live na nga nalobelaki bato baofinga bebi eh? bofingifingi bebi asimbi kisi asimbi kisi ka bino bacomédien pourkui bozalaka bongo oyo oh, akende kosimba kisi voir meme toyoki ti kutu na, na émission moko boye esalemi eh, bacomédien baya mike oyo bakoti sika baosimba kisi bomoni te nde bebi asimbi kisi nayebisa bino bebi osimba kisi pwani anviyaka nao te mwa mwasi ana anviyaka na ye te azalaka na yebi yo te ke o oh, aluka lata aluka sala so ndeni anviyaka te. Bebi azalaka simple. Tomona bacomédien ebele soki asombaki perpète ya sika fa ya osala émission bato bamona ye, mais Nathalie Bebi te. Bebi Donjo akipaka te, kakipaka kokolo, akipaka te. O alatela mba sika, akenda mimonisa bato batala ye, akipaka te. Siko kisi yango akeluka simba mpo na nini? Mpo azwa nini? Bosantaka lipambolo ya moninga. Bebi abien, aliboma te. Bebi aobala, bebi aa na mobali na ye, aobala. Alors comme bosantaka lipambolo ya moninga, nde bolingi bolongola ye sentiment wana, nde bolingi bobebisa kaka, boboma réputation na ye. Eza likambo ya réputation, eza likambo ya réputation. Bandeko bacomédien, donne so bacomédien, so bokoti na Facebook, bokomi, bokomona bapage ya bacomédien, bastar ya minene na mboka na biso, sans kovérifier. Ntango bayebisi bino ke Bebi Donjo abeli liboma, aza star lokola bino, aza comédien lokola bino, eloko nini bosala tant que bacomédien? Boketala mutu na bino, boke botali na bato babimi na TikTok ebele ebele. Motu moko abimi: "Oyo oh, nga mama lupango ya babebi, nga soki mama lupango ya babebi, bebi akomi liboma ya solo, bebi akatikati biloko awa, mama lupango ya babebi." TikTok nde bobimaka. Oyo aye abimi alobi na ndenge ne, oyo aye abimi alobi na ndenge ne, oyo aye abimi alobi na ndenge ne. Tomonana na bandeko ya lokuta babimaka, bomona na balive ya TikTok boye, moto abimi aza ta ndeko ya moninga te, mais abimi na lokuta: "O nga kutu leki ya bebi, o nga kutu yaya bebi, eza ya solo, bebi abeli liboma." Tala boye, tala boye. Yo botika motema mabe, botika motema mabe. Mwana oyo bebi, jeune fille oyo bozomona, azalaka na ye na baentourage te. Bebi camarade ne mama na ye azalaka na camarade Luna. Bebi abanda olinga Luna makasi, mpo Luna komona ezalaki Rebeka, mama na ye mpe komona ezalaka Rebeka. Alors bebi abwakisa Luna. Bebi azalaka na bacamarade te, azalaka na ye na baentourage te. Oyo déjà mona bebi na bavideo na bacamarade, abimi na internet, abimi boye, nani nani deya mona bebi na bavideo? Anviyaka te, oyo anviye boye, anviyaka te. Mwa mwasi siko kisi oyo bino bonda olobake awutaki kosimba, eza même na live mosusu nalandi na TikTok, moto azolobake bebi awutaki kosimba kisi mpo na love story. Siko ndenge asimbi kisi mpo na love story, ndenge awuti kamba yango, kisi ebeti ye. Boza mitema mabe, boza mitema mabe. Mwana bato, mwana mokie, boluka boboma ye, boluka bopesa tension, boluka bosala ye nini? Mwana bato, mwana mokie, eloko nini bolukela bebi? Bacomédien bochange, bacomédien bochange. Lobi na regretter, natali émission Papa Ibutu. Papa Ibutu aconfirme bato ke bebi aza liboma. Boconfirme bato bebi aza liboma sans ke bolo bo bino bacomédien boke koluka moninga na bino comédien, malgré aza mwa moke, aza moninga na bino, aza moninga na bino. Malgré aza mwa moke, aza moninga na bino. Bebi ajoue, aza collègue ya service na bino, aza collègue na bino. Mais bacomédien bolinga kaka koloba, koloba. Tala façon bapubliaki bebi na bapage. Bacomédien nyonso bapublie, publie bebi na bapage. Lobi okanisa bamonaki bebi ntango baokangi basinga. Bopublie, publie, okasa bomonaki bebi ntango baokangi basinga mpena boye, batia ye na nzoto. Pourquoi koluka kaka kokosela mwana bato makambo, koluka kaka kopesa? Bebi aza femme forte, eh? Mwa mwasi oyo bomona oyo aza vraiment mwasi moko aa motema monene, aza mwasi makasi, aza courageuse, aa motema monene. Touti omona makambo ya Grâce ndenge eleki awa ti. Boyebi choc oyo mwana mwasi oyo azwaki? Boyebi choc oyo azwaki kosala film, kosala film e avance, boluki baréalisateur, boluki bacameraman, bofuti makambo nyonso mpo alata bien, fo asomba elamba, mpo asala boye, bofuti babiloko wana nyonso bafutaki mpona babilo. Ale love story kaka boye ekatana na nzela. E mosusu baidée na ye ezalaki ke ekende ntina suka, mais eketi na suka te, ekatana na nzela. Boyebi choc oyo azalaki nango? Azalaki choqué, bebi azalaki choqué. Mais likolo nango boyaka kobakisela mwana bato makambo. Mwana bato auti koluka Nzambe na ye, awuti koluka Nzambe na ye, mais likolo ya bavi boli boyaka kobakisela mwana bato makambo. Likolo ya bavi boli boyaka kokoseli makambo. Likolo ya bavi boli boya kaka boloba kaka mpo bayeba bino bolobaka. Eza bien te, eza malamu te, eza vraiment malamu te. Mwana bato akipaka te, mwana bato afingaka bato. Bino baya bomona bebi asali émission, abandi kofinga bato. Aza na chaîne YouTube comme tout le monde, mais na chaîne na ye atiaka batéâtre na ye, na chaîne na ye atiaka bilubu na ye, na chaîne na ye abanda kotia balove story na bebi na aya te. O analyse ya comédien tel, o analyse ya comédien boye, bebi na aya bongo te. Ke aya osala analyse, ke aya olobaloba, nanu aya bongo te. Mwana bato alobaka lobaka te. Banda ngai nayeba bebi, no namona bebi te aye na internet abandi kofala towa kolobalobaloba. No namona ye te, no namona ye te. Botika biloko eza bien te, biloko oyo eza malamu te, eza malamu te. Bopanzi sango bebi liboma, bebi liboma, bebi liboma. Bacomédien, bino nde boyeli biso sango oyo na réseaux sociaux. Bino nde bacomédien boyelaki biso sango oyo na réseaux sociaux lobi. Eza bino bacomédien nde boyeli biso likambo na réseaux sociaux lobi. Mais bebi aliboma te, boverifiaki te, mais bolingi bobebisa réputation na ye, bolingi bokimisa esengo na ye. Aza wana, esengo na ezoyela ye kala te. Aza wana kala te, tosepela mpo na lipambolo oyo Nzambe opambola ye. Nzambe opambola ye. Mwa mwasi wana Grâce, bomoni nde Grâce lozola humilie bebi, Grâce lozola humilie bebi. Nzambe alingi apambola bebi na lipamboli na ye oyo malonga. Nzambe alingi apambola bebi na lipamboli na ye ya kitoko, ya bien. Ale lelo bokomi oyala biso bebi liboma, bebi liboma, bebi liboma. Bopanzipanzi bebi na internet kaza liboma, bopanzipanzi bebi na internet kaza liboma. Eza bien te, eza bien te. Bakomeye toyoka na osu bebi bongo, tozonga nsima. En tout cas, bandeko na nga, soki eza mbano liboso otombe na chaîne na biso, en tout cas osabonner, ocommenter, olike bavideo na biso, esala malamu mingi mingi mingi. Bapartage na bino nde tolingaka. Video ya boye, ntango otali yango, partage yango. Ntango otali video, oyoki ndenge bebi ye moko azoloba, s'il vous plaît, ndeko na nga, partage video oyo ekomela bandeko ebele, bamona ke bebi donjwa aza liboma te, aza liboma te, aza liboma te. Ye wana alobi, alobi botika vie na ye tranquille. Donc botika vie na ye tranquille, bobima na vie na ye. Toyoki bebi ye wana oyo awuti koloba. Na fabriquer mongongo abebi te, na fonde mpe mongongo abebi te. Oyo azoloba wana abebi. Nazotiela bino toyoka bebi ndenge alobaki ntina suka. Nazotiela bino toyoka bebi ye moko ndenge alobi ntina suka. Bebi alobi na balovashu nyonso, balovashu nyonso ya bebi donjo, tozala calme. Balovashu nyonso ya bebi donjwa, tozala calme. Bebi donjwa aza liboma te, bebi donjwa aza na problème moko te na mutu na ye, bebi donjwa aza ata na likambo moko te, aza ata na likambo moko te. Awuti na ye kamba koluka Nzambe na ye, azongi na ye na ndenge mpe ya malamu. Kala te tokobeta milolo, kala te tokokima bambangu, kala te tokosepela mpo Nzambe apamboli ye. Mwa mwasi anasambela ya Nzambe na ye na ndenge solo. Esika bacomédien mosusu bayoka etambola, esika bacomédien mosusu bayoka esala buzoba, esika bacomédien mosusu baoluka bato basombela bango baplante, bazoluka mibali ebele ebele basombela bango baplante, basombela bango baproduit, batela, basombela bango. Bebi alukaka Nzambe nde na ndenge solo. Bebi alukaka Nzambe na ndenge solo. Aza mwana mwasi moko azongaka na makolo ya Nzambe, azongaka na makolo ya Nzambe. Alors totika babiloko wana, eza bien te. Ya oyo okoselaka baninga na bino makambo, oye mpena na internet, opelisi micro mpo kosela, opelisi bakamera, ozwi micro mpo kosela ndeko no comédien makambo epanzani mpe réseau sociaux mobimba mpona okosela bebi makambo, kokosela mwana bato ya moke makambo mpo bozwa nini? Eza bien te. Aza moninga na bino comédien. Ntango boyokaki yango, fe boke kotala ye. Il ne fallait pas boya nango na internet, boya olobaka bebi aza liboma, boya olobaka bebi aza liboma, bebi aza liboma. Toverifie bebi aza liboma, toverifie bebi aza liboma. Yango na émission lobi nayebisaki bino, abela liboma, abela liboma te, etali nani? Etali nani? Bandeko, bofingifingi mwana bato akende kosimba kisi, bofingifingi mwana bato akende kosimba. Bomoni sikoyo kisi yango awuti kamba, bomoni kisi yango awuti koluka Nzambe. Siko kala te Nzambe aotombola ye, kala te Nzambe aotombola mwana mwasi oyo. Nazalaka na pasi ya mwana mwasi oyo, nayokela ye mawa na makambo eleka, nayokela bebi mawa. Bebi apelisa kamera mpo alobaka ye na Grâce bazalaka mwasi na mobali te, bameki esimbi te, batiki. Nayokela ye mawa, nayokela ye mawa. Botika babiloko wana, eza bien te. Bandeko, naotiela bino bebi, toyoka Nathalie Bebi Donja. To aime vidéo, s'il vous plaît, la famille. Plus jamais dans ma vie, plus jamais na bato bazosala badirect siko pour dire de n'importe quoi. J'ai pas de lumière ici pour nalakisa bino. communication, je peux pas laisser les gens ba ba biser nango boye. Je suis dans le noir, donc je voulais juste te parler un tout petit peu comme ça et je vais parler quand je serai à la maison na lumière. Bisous, bye, je vous laisse et bonne compréhension. Je suis en bonne santé, mais le jour, pas de soucis. On est ensemble. Fille ozoloba makambo ya mama na nga lokola ayebi mama ayebi yo yo mama ayebi yo yo fille oyo oloba makambo ya mama mama bango mama yo bengaki mama imbécile yo bengaki mama attention avec ma mère c'est pas ton ami ok eh. Bongo nayebi bon mama abengaki mokoni tozala mama mama ayebi ye ko ye amona mama ayebi mama na ngai yo oyebi Rebecca eh. Lokuta ndenge etambolaka na mboka. Eh, kasi nde baotambusa sango ke je suis folle, je suis soki nini yango wana maladi bino nde bopesaki nga bibembe na bino moko bokufa maboma ezonga na mabota na bino de génération en génération. Eh, oyo bitumba te boluka nini bango bazalaka boye bamona lipango elinganga deya de loin ale bakomi oluka bamatisa putulu makambo mosusu esala motema kuna so ndeni. Fan love history, fan love, bozala toujours bien, je vais bien mon amour, bisous kuna là-bas. Eh, bozala na bino bien, ya rien. To bandoki nde baluka koboma bavie ya bato ngam naza envie boluka boboma nga va. Oh, otior mpenza. Bakata wapi yango na oyeba nanga te. Nalingi kaka naloba mpo balovasho baza un peu monte na bamakambo na bango. Nayebisi kaka Sara Salu asupprime bavideo na ngai nyonso na compte na ye. Toyoki message ya Baby, biso nyonso toyoki message ya Baby. Moto ya liboma alobaka bongo te. Alors moto bino bobengi liboma, moto bino tolobi lobi, bato moto biso toye tolobi lobi ke liboma o Baby liboma, Baby akati bilamba, Baby akomi na force moko moye bakanga ye eza te. En tout cas mundele fo akanga TikTok oyo. Mundele vraiment fo akanga TikTok opo TikTok eza na bato alokuta okozwa ide te. Mundele fo akanga TikTok oyo na bacomédien lobi basali ba live eloko ezokamwisa nga na bacomédien lobi basali ba live na TikTok mpo bayebisa bato ke Baby aza liboma. Bacomédien lobi na TikTok basalisali ba live mpo balobaka Baby aza liboma, mpo balobaka bango bamonaki, bango bamonaki, bango mpena bavivre yango ke Baby aza liboma. Mais mwana bato ye wana aza na ye liboma te. Bandeko, totikaka babiloko oyo eza malamu te. Babiloko mosusu bomonaka boye, bosali émission, bolobeli lobeli komba mutu, ale ememi mutu na liwa. Babiloko mosusu bosalaka, bolobeli lobeli, ememi mutu mpe so aza na ye makasi te, ememeli ye batension, ememeli ye bacrise, ememi mutu na liwa. Babiloko oyo ezalaka malamu te, babiloko oyo ezalaka malamu te. Baby aza star lokola bastar nyonso. Comment c'est possible? Tocomprenaki te comment c'est possible, comment expliquer mutu toyoki ke oyo aza na kamba et après quelque temps oyo ye wana akomi liboma? Bandeko na nga, panique lobi ekoti na réseaux sociaux, bato baconfirme yango mpo comédien soki aye alobi likambo mpo na ndeko na ye, bato baconfirme yango. En tout cas ça fait mal au cœur, ça fait mal au cœur. Baby azalaka mwana mwasi moko, aza mwana mwasi moko amikitisaka makasi, aza mwana mwasi moko azalaka malamu, azalaka te ke o babiloko moko boye te. Baby amimatisaka te, amikitisaka toujours, azalaka na simplicité moko kozwa ide te. Tolongolaka babiloko wana, ezalaka malamu mingi te. En tout cas balova shu nyonso, bafani nyonso ya Baby Donjwa wana bouti koyoka eza Baby Donjwa. Nayebisaki bino na kokende kolukela bino source wana. Bouti koyoka eza bongo Nathalie. Baby Donjwa aza liboma te, Baby aza en forme. Baby auti kamba, azongi epa na bango. Mama na ye mpe abengi na ye mutu te na réseaux sociaux mpo aya kolobaka o o boyeboye o boyeboye. Alors mama ya Baby, mama Rebeka, aza na mwana na ye, mwana na ye aza cool, aza bien, aza makambo nyonso ezokende yango kitoko makasi. Alors balova shu, bokitisa motema mpo Baby Donjwa aza malamu, aza très bien. Bokita na bino motema, eloko moko eza te. Alors merci mingi na balandi nyonso oyo balanda Iti Botela TV. Ka nde toyebisaka bino, si c'est la première fois otombe na chaîne na biso, osabone, okommente, olike, opartage e osala malamu mingi. En tout cas bosabone, bokommente, bolike, bopartage e osala malamu mingi. Bisous à tous les beauté love. Bye.